Beauté partout dans le monde, ou puis besoin pour la Kolanda KNB News Yamokona lelo est proposé bino kindo qui politique émission d'actualité politique informa kabino auto analyse actualité to pesa kabino ba argument o ezali solide. Pourquoi de choses, qu'est-ce qui se passe, pourquoi Nini Salema kipe, Nini Zo Salema, Nini Elingi Ko Salema pour que lobby est à la meilleure pour la République démocratique du Congo, Mboka na yo, Mboka na ngai, Mboka na bichon banso, Mboti na ba Congolais nyonso bozola nanga partout dans le monde et bonne fête de l'indépendance 61 après Tokomi wapi na indépendance na bicho RDC za wapi le lot toujours se situe wapi sur le plan économique, sur le plan politique, sur le plan financier, sur tout le plan tozawapi en tout cas to kolobelango na kati émission na biso bonne fête de l'indépendance surtout et ça la fête te que si on réfléchit au pe wapi sika ozwami nini ko sala pour que o bakisa moi libanga on alobaka toujours yo po yo ko bakisa libanga la yo pour que otonga édifice munene ndako ya munene o tozali kotonga malembe ezali bongo République démocratique du Congo na cadre émission kindoki politique alelo nazanga mokote boyebi ke nazanga mokote nazala toujours accompagné na ndeko moko expert moko scientifique moko politique moko mwana mboka moko na eto sola kama solo etali bongo politique ya mboka na biso pe nyonso o ezali kosalema en tout cas lelo na yembeli bino moko ya ba habitué ya plateau na biso kindoki politique azali si ko présenter te kasi na olobaka po musale senginga na tanga kombo na ye ezali bongo Anissé Loleka azali coordonnateur ya mouvement Le Pouvoir en Marche na yelongo tokosola masolo ya politique ya RDC to rappeler ki azali moko ya ba soutenaka vision ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe a soutenaka ba idéo na ye azali kosunga ye pour que akende liboso mwana mboka Anissé Loleka mbote na yo. Mbote mama journaliste. Boni santé. Santé za malamu na ngolo nzambe soki nzambe te metozali na bomo ite. Yango na bongi na lokomo santé za malamu. Tout le monde comme ben d'abord, c'est entre parenthèses. En tout cas, 61e anniversaire, il y a RDC Lipanda. Toganga ki Lipanda depuis 1960 qui nous le ce qui faut tout ça la bilan ni les salemité toza ou pilelo. Bon, pour moi, ça c'est pour Nangai. Nayebi tozo indépendance pendant le 30 juin 1960. Depuis tozo indépendance tilelo pour Nangai vraiment RDC est au centre té. Batiaka RDC na centre té. C'est-à-dire que non mboke za liboso batika la ko tia mboke za liboso té. Tu vois? Ba dirigeant nyonso banda 60 ti kokoma en 2018 batika la ko tia RDC au centre ya makambo nyonso té. Pona RDC ilinga kende liboso depuis tozo indépendance soki batiaki RDC liboso et bayaki kotia jeunesse congolaise na place na ye. Ozomona depuis tozo indépendance tilelo pour moi na mona kakute eloko eza ko avancer na katamboka na ko beta maboko te que non ce que loko eza mabeto ko baki non eza mabe rien ne marche depuis 1960 tilelo ozomona tozana nyonso o nzambe apesa biso na katamboko ezali nyonso oyo nzambe apesa biso ba or ba diamant ba matière nyonso ezaka na mokili mobimba eza na kata RDC mais mboko ekendaka liboso te pona nini bato ba mitia liboso pona koyiba pona ko détourner bazongisa RDC na sima siko RDC ko kende liboso ndengeni ko kende liboso te. Pourquoi? Parce que bazolinga ko tia RDC au centre te bato ne baza ko mitia au centre ozomona mais ndenge kolanda ndeto komisi 61e anniversaire ndeto zui ya Lipanda na senga na ba congolais nyonso il faut c'est-à-dire biso nyonso il faut conscience ezala conscience il faut zong to ba ke tozana mboka moko c'est la RDC o nyonso za congolais depuis tozo indépendance style le pona ngelo ko mo bande ko changer te insécurité ba détournement insécurité détournement ba violence
courant eza te bainfrastructure banzela eza malamu te bale na biso nzambe apesa biso bambisi tozomona eloko moko te tozomona na kati ya mboka depuis tozo indépendance eloko moko eza te olobeli likamba jeunesse wana mais totali malamu depuis 60 kino lelo mboka ekambamaka kaka na bajeune Emery Patrice Lumumba azalaki jeune Kasavu Joseph Kasavu à son époque azalaki jeune Mobutu mpe ntango azwa pouvoir azalaki jeune tolobela te oyo etali Joseph Kabila mais nasengaka okozala non jeune oui za non jeune ozana mpe mokolo mais ntango ozali na makanisi malamu te mpo na développement ya mboka na yo ata oza jeune mboka oke liboso te il faut oza na bainitiative moko ya malamu ozomona rien ne marche toloba yango rien ne marche mboka otambola mabe jusqu'à présent ozomona président Félix Tshisekedi aye komema ne kaka croix ekulu so bapesaka Yesu Kristo ye nde ko akomema ngo nyonso mais bato bakopesa ebere te nazo biso banda na 60 na 2018 ozomona na ba président na ba ministre na ba nani na ba directeur du cabinet na ba nani mutu moko te alukaki développement ya RDC qui de liboso jamais ozomona redonner à la jeunesse congolaise sa place dans la société après indépendance jeunesse congolaise a sa place dans la société te conscience ya bato bazwa ke non tuutaki na boumbu siko tolongo na kata boumbu to komi siko na kata lumière faut conscience ya mutu quand je parle ya ba jeunesse na olobe la conscience mutu nyonso faut la conscient tozo indépendance lelo depuis tozo indépendance banso ba comment bazwa ba 61 ans misu bazwa 60 ans misu bazwa 50 ans misu bazwa ba 4 c'est ça mais to 50 sikoyo mutu na mutu atia siko RDC au centre makambo nyonso RDC il faut être au centre ya makambo tout RDC d'abord au moins soki en France hein au moins soki en États-Unis d'abord les États-Unis d'Amérique d'abord la France d'abord l'Allemagne d'abord l'Angleterre et tango pe biso to comme sous na 61e anniversaire ya RDC d'abord la RDC d'abord tout tika nanu ba makambo na sengi na ba politicien na ba politicienne mutu nyonso azwa conscience RDC zo kende liboso te mais tozana nyonso o nzambe apesa biso mboko ke liboso te yo na sengi siko na mutu te faut azwa conscience après avoir totalisé 61e anniversaire ya RDC ya lipanda na sengi na peuple congolais bato tout bazwa conscience d'abord la RDC d'abord la République démocratique du Congo soki ke mboko elingi kende liboso na sala appel na ba politiciens na ba congolais ba congolaises nyos d'abord la RDC so mutatie d'abord la RDC liboso au moins mboko yo OK liboso le tokoki oloba ke nini ezangaki na bapoliticien congolais mpona kofaire développer RDC parce que biso nyonso toyebi ke mboka na biso etonda nkita tolobaka yango ntango nyonso sur le plan politique et même sur le plan économique qu'est-ce qui a manqué à la RDC pour que se relever pour lelo faut toloba ke bamboka oyo tozalaki nango na égalité na 1960 bazali lisusu wana te biso totikali vraiment nsima nini ezangaki na bapolitique ya mboka na biso pour que todécoller ouais zangaki banda 60 jusqu'à présent et loko ezangaki ezani l'amour de la patrie bolingo ya mboka na yo moni mutu yo alingaki mboka na ye olinga mboka ne eza na misère te olinga mboka na ye souffrir te olinga mboka ne eza na insécurité te olinga mboka na ye eza na ba violence te akolinga peuple na ye enyoko amate faut zanano na bolingo ya mboka na yo ça c'est un tango za na bolingo ya mboka na yo wana mboka koke liboso et deux il faut s'aimer les uns et les autres bolingo entre biso ba congolais zalaka te ozomona bolingo zalaka te entre biso ba congolais bande ko bazokufa na est. Les étrangers, ce sont des Congolais, mais insécurité,
y compris na ba congolais bazaka na kati eloko ezangaka congolais pour na mboko ke liboso esengaka fozana amour de la patrie bolingo ya mboka ozomona bolingo d'abord ya mboka et aimer les uns et les autres entre nous les congolais tolingana ce tolingani mboko koke liboso et ok liboso na ndeni. Vous prenez l'exemple lokola Félix Antoine Tshisekedi, le président de la République. Aye na ba idée ya malamu pona mboke ke liboso. Et si vous aimez le pays, ozomona et tozolinga na biso ba congolais, au moins que notre président Félix Tshisekedi aye na bolingo mboka. Soutenez idée na ye. Tant aye abi que nos initiatives que non état de droit. Gratuité enseignement. Sécurité. La restauration, c'est-à-dire la diplomatie, restaurer la diplomatie de la RDC. Soutenir. Voilà, c'est ça, avoir l'amour de la patrie. Et puis, kolingande konayo congolais. Oazana idée malamu kemboke ke liboso. Linga soutenir le pouvoir en marche. Président Félix Tshisekedi. Azalina soutient à 100% le pouvoir en marche. Pourquoi? Parce que Azana bolingo ya mboka kekende liboso. Azana bolingo que non, peuple congolais à vivre dans la sécurité, à vivre dans un statut normal. Ok, non, bah français, bah vivre, bah allemand, bah anglais, bah vivre, RDC fait vivre. Voilà d'abord, c'est ça, ce qui manque aux Congolais, et ils ont un amour de la patrie. O lingamboka na RDC kokendaka liboso, timukolo oyo Congolais a conscience que non, a été RDC au centre. Il y a Makambona Nyos. Et ya mibale olingi ndekona congolais oyo azana idea malamu ke non mboke ke liboso soutenir ye lokola ngai Anissé Loleka coordonnateur le pouvoir en marche na zo soutenir ngai na mouvement mobimba le pouvoir ma tozo soutenir président de la République na ba idea azana ngopo na mboke ke liboso. Voilà soki mboka na biso lingi ke liboso tala bilo mibale kozana bolingo mboka un peu qu'on soutenir président Oyo azana idea malamu pour être na mboka et kende liboso nakato linga na biso voilà c'est ça nakati bolingo na pe ko dénoncer ceux qui mabezali oyebisi ndeko no que non mabezali tikeloko loko rama na lobaki loko na tout moment hein na lobaka yango ram ah oui ozomona tango ozana bolingo ya mboka na yo hein okolinga mboka na yo et vivre na misère te olinga mboka na yo et vivre na insécurité te na violence te olinga mboka na yo o détournaka te okwe ko détourner bien ya l'état te bien public ya l'état te mama journaliste zala na bolingo mboka na okoki ko détourner te au moins tango tozokeni tokoma année prochaine tokoma na 62e anniversaire ozomona soki congolais a eu conscience te ya kolinga mboka na ye pe ya ko soutenir mokonzo ya zana idea malamu ke mboka ke liboso rien ekoki kotambola pe détournement pe kotika yango soko olingi mboka na yo okoki jamais ko détourner te ozomona yo na sengi na ba congolais nyoso o ba détournaka batika ko détourner c'est mabe ezali mabe olingi mboke kende liboso te RDC ko kende liboso ndeni tango yo zo détourner ko détourner mboke ke liboso te congolais il faut se conscience que non d'abord la RDC le corps français d'abord la français d'abord la République française plutôt ou bien Angleterre ou d'abord l'États-Unis d'Amérique yango ngape na lobby d'abord la RDC. Merci beaucoup. Tout avancé dans le discours, il y a chef de l'État. On a qu'il hier, à l'occasion, il y a 61e anniversaire, il y a indépendance, il y a RDC. Nakati Nango a évoqué quelques points, peu mingi soucis, na Etali Bongo, causons que ça, kimi en Est et la République, wapi à séjourner qui quelque temps, à Talissi, Koko Soni na Kutaki na armée, à Pessi Longo, il y a armée aux alliés, au Salamosala, qui toko Kassinanga, Moussousou, mon ambo,
mboka candidat malgré na ba élection présidentielle Martin Fayulu yé passé là qui oye message kota les sako état de siège ezali moko ya ba élément ezali ko kanga ba liberté ya population tout ba liberté ya peuple congolais nangam na tongo analyser qu'il les deux discours quelque temps seulement au koki opesa makanisi nao. Bon, d'abord, au président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi, discours nae na landa kiango, ça qui discours moko énorme. Ça qui discours ya Molimo Santo. Vous avez balobaka na ye babika okende ko vanda na STT. Ako kendo vanda te, ako vanda te, yo na kende ko vanda. Président de la République yo na kende ko vanda. Ake ko vanda. Asa so 3 semaines. Tanga sali yango. Ye moko a vivre. Mama kambo ya bandeko oyo bandeko mona na opposition. On est indé mususu. Na o azo vivre siko. Ye mo siko ma vivre que non congolais. Ennemi à congolais zaka congolais mo. Kenda na est asali discours na discours ya longonya. Discours na ezali discours moko a féliciter. O ya encourager ba armée na biso, o azo senga sécurité, azo senga vie sociale, azo senga gratuité enseignement, azo senga état de droit, nyonso dans la globalité. Discours nezaki discours moko énorme comme père de la famille. Alors aki pe koloba isu sabi que non aye commettre fin na ndenge kende kuna ba séjour na ye et s'il azo zonga siko. Ozomona tanga azo sila ana azo kepe na mbandaka ngape na sengi kepe kuna na mbandaka pa na biso aki ovande za Congo mboka na ye aki pe bakuna o ezo leka kuna. Ozomona un père de la famille c'est comme ça. Nabi ke tanga kenda kana solution ezo pesama na mikolo soya. Soki tata kiti quelque part akuti moko mabe salaki na ebi que non ndenga lobi wana imoko rencontrer discours na ye pour na peuple nyos azala conscient pas à consciente pour na développement mboka pour ye kalate akokende na ye mais akotikela nde biso ya malamu opa koya na sima na ye il faut aza pena pesa malamu na kolandisa mapena discours ya président national ya SID honorable Martin Fayulu Madidi le candidat malheureux. Félicitations penaye pour un discours à Sali eza malamu tant qu'un opposant ozomona pour opposant oyo na minute oyo o pe azosunga président de la République asa musa malamu eza Martin Fayulu parce que aza pe anazo dénoncer ozomona azo dénoncer pe ya mabe eza boye ya malamu pe eza boye pourtant azo dénoncer que nota mabe eza place boye et qu'on peut s'appeler président de la République qui dit non ah place yo tamso nazaki na mwere na bongisa place pe na ça voilà c'est ça ozomona voilà na nyoso wana ndenga sa discours neza mabete c'est un Congolais candidat malheureux à sali ba point de vue na ye pour le développement mboka eza malamu eza mabete voilà c'est ça mais pour la président de la République longonya na oya salaki pour na discours wana na bi ke côté libiso congolais nyonso il faut siko azwa conscience congolais nyonso il faut azwa conscience pour na développement ya mboka d'abord la RDC balbaka que non batonso babanga ovanda na est non o te po est insécurité yana ke kuna se babomi ata basala ki makita na bango nde nyonso bakoka te Félix Tshisekedi amusika tolobela interview oyo accordé na quelques médias mokolo lelo wapi parmi bapoint na ordre du jour alobelaki likambo etali Vital Kamerhe et notamment notamment façon ya monelaka makambo eze peut-être mbala liboso pona ye koloba ouvertement sur Vital Kamerhe que c'est un homme sérieux et azoli que a joué ce rôle ya malamu alors que tu es bien que du côté INC déjà Mambutu Mbutozalaki entre réaction ya INC na réaction au président de la République a analysé feu en alulengekan. Bon au moment la justice congolaise est indépendante. Hein? Justice est allée indépendante. Président de la République a quoi la makambo la justice T.
ozomona moto oyo oyo akangisi président national ya INC honorable Vital Kamerhe ezali justice congolaise ozomona et condamné na ba fait oyo bango moko basalaka enquête. Ce n'est pas le président de la République ozomona président de la République qui pas koki kokota te na makambo etali ya justice ya mboka o akangisa mutu bwe non ozomona oui Vital Kamerhe c'est un homme d'état, c'est un vieux il a copé ses respects à tabisi kazakuna na prison le pouvoir en marche a partagé ma douleur nae toyebi que non aza condamné dans 13 ans à kobima nae ozomona akobima. C'est un homme d'état, c'est un homme sérieux des présidents de la République à lobby et c'est un homme au peut a contribué pour na président de la République à son pouvoir a contribué na nini akendaki ki non président de la République asalaki président de la République ba campagne bisika nyonso soutenir qui ti ay kobima président de la République ozomona. C'est un homme sincère des présidents lobby, c'est un homme sincère. Parlons sérieusement, vous pensez qu'un jour Vital Kamerhe libanda ya prison orza susna goût au courage wana ko salien na mona mboka Félix Tshisekedi président de la République? Est-ce que bon a président de la République baza un problème? Baza un problème ta? Président national ya INC honorable Vital Kamerhe na président de la République Félix Tshisekedi baza un problème ta? Ozomona baza problème ité baza tana problème moko muke te basola na bango ozomona bamba baza problème te. Vital Kamerhe ndaza problème na justice congolaise oye condamné mais aza na problème ité na président de la République pour le lot directeur du cabinet adjoint ya président de la République aza mutanani ya INC na gouvernement oyo ya union sacrée bato ya INC baza na kati. Ça montre que non, entre le président de la République na ndekonaye Vital Kamerhe baza problème te zomona soki ke bazaki na problème Vital Kamerhe alingaki te que non bato na baza kuna kati ya gouvernement union sacrée récemment mais au moins qui après domination et après nomination plutôt après nomination ya gouvernement ya union sacrée Vital Kamerhe a félicité qui gouvernement. Ça montre que nous avons un problème avec le président de la République. Le président de la République qui passe un problème n'a été. Après procès appel, il y a quelques membres, quelques cadres UDPS, quelques cadres UNC, basenga qui ko babanda déjà ko senga ko bimana kati union sacrée sous prétexte que baza trahi. Ah bato ya UNC bato basengi mais ce n'est pas Vital Kamerhe ne mutalobi parce que moto o numéro 1 ya UNC c'est qui? C'est Vital Kamerhe. Ils ont encore là, Moutaza numéro 1, il y a le pouvoir en marche, LPM en cycle. C'est Anissé Loleka. Bino Boko Sana Bino Makelele, Bosse Makelele. Mais, réponse à ce que ça pas numéro 1. Vous savez, Nana Ebisio, président de la République, Nande Konae, Vital Kamerhe, Baza, problème Tebasola na Bango. Makambo Achitis, na Kamerhe, Waneza ya Bango. Makambo Pe ya président, na Kamerhe, Eza ya Bango Mibale. Vous savez, Baza la bien, Basolo la bien. La justice n'est présent que Kokota Yangote. La justice congolaise, la justice congolaise, c'est indépendante. Le président de la République a Kokota Makambote. Loko Langai, hein? Na Kokota Makambote, la justice congolaise. Ndeko Nangai vient Nangai, Ndeko Nangai Vital Kamerhe. Aza condamné, mais toujours partagé pas sur Ananaye, Tebi Kaza condamné, 13 ans, Batoazo Monango, Eza Ebele na Munoko. Mais le fur et à mesure à Kovanda, à Kobimanae, mais grâce présidentielle, et quoi pose à la paix? N'oubliez pas, grâce présidentielle, et quoi pose à la tout le monde a qui ne connaît ni pas où qui na prison, et dit qu'à peine, à qui pose la grâce présidentielle, pourquoi pas paix? Vital Kamerhe pas à quoi peut causer grâce présidentielle. L'avenir nous en dira plus petit à petit. Nous poussons vers la fin. Il y a émission, il y a mon conalelo, il y a qui spécial panda réflexion. Castor aussi, ça a été sans le dossier. Oh, il y a baisse, il y a prix, il y a produit, il y a première nécessité dans le marché. Et là qui mbela et puis ça qui na gouvernement lors il y a dernier conseil des ministres, na ministre économie et le gouvernement ba fixe qui a bon ba prix casitino le lobby et fake
Fédération des entreprises du Congo a téléméli yango koloba que gouvernement congolais ekoki imposer ba prix te yo o analyser sujet on a topé fait on a lolenge kani omoni batu nyonso oyo basala na ancien régime na régime ya Kabila hein na ancien régime ya Kabila batu nyonso basala na ancien régime balingaka te pe batikala jamais kolingaka non mboka oyo ekende liboso zela nazotangela yo loi organique numéro 18-020 du 9 juillet 2018 zela natangela yo oyo kandenge lobi nayebi ke non peuple congolais bakolanda biso bato nyonso bakolanda biso ndeko Albert Yuma hein na feki na ye Fédération d'entreprises du Congo. C'est ça, non? Hein? L'anango bien. Fake. Tozawa. Loi organique numéro 18-20 du 9 juillet 2018 relative à la liberté des prix et à l'occurrence. Article 7. Les ministres ayant l'économie nationale dans ses attributions déterminent les modalités de calcul et fixation des prix ainsi que la marge bénéficiaire maximale autorisée aux commerçants autres que les professionnels libéraux. Article 10. Dans une situation de crise, de calamité naturelle ou de circonstances exceptionnelles provoquant ou menaçant de rompre l'équilibre du marché par une désorganisation des capacités d'approvisionnement et de stockage des produits. Le gouvernement peut, sur proposition du ministre ayant l'économie nationale dans ses attributions, réglementer les prix des biens et services. Nakanisi oza mama journaliste Olandi yango. Yuma na feki bazali ba premier ba ennemi ya mboka oyo. Abe Yuma. Toujours bel individualité, toujours quand même. Bon, ce qu'on a ça numéro 1 kuna. Fédération des entreprises. Numéro 1 za kuna. Eza Yuma te. Yuma yena feki baza ba ennemi numéro 1 ya mboka oyo. Balite ke mboko eke liboso. Président de la République a eu intérêt pour le peuple congolais. Gouvernement Union Sacrée a eu intérêt pour le peuple congolais. Biloke kita pour vivre malam. Mais baba zote mais que non mboka oyo eke libosote. Omoni yo moko moni que non tant le président de la République a que non mboko bandoki bazali vraiment. Yango Luambo à l'époque Aibisaka Mobutu abi Mobutu bandoki basilité et donc après président Félix Tshisekedi biso le pouvoir en masse toye bisaye bandoki basilité bazé belé na kata mboko yuma wana hotel me aloki no biloko ekita ya yuma a bossa na keno aza dossier pe na justice ya 200 millions ta justice congolaise bona musano dossier ya yuma na 200 millions toujours be la fake toujours be ba individualité non yé bazana numéro 1 eza yé na rappeler l'ensemble des entreprises du Congo mais bazana na président na bango bazana numéro 1 ozomona bazana numéro 1 na bango eza yuma. Mais n'est-ce pas que bazo revendiquer ba droit na bango eza le plus normal possible bon ba droit lokwa ni bazo exporter biloko na vu na RDC to produire presque rien ba exporter ba memeli bino est-ce que c'est au gouvernement congolais de venir imposer le prix? OK yo ce qu'on a bisa nani wa pesa kamikanda c'est l'état ba autorisation nyonso mutapesa ngoni eza l'état exemple lelo muto sombi eloko na yo na $10 tango sombi na $10 eye ekomi na port ou bien ekomi na place ezalaka il faut futela yango babengaka yango taxe mpako ya l'état osombaki eloko na $10 après savoir kosombelo na $10 mikanda ya l'état kolandisa ba procédure nyonso okofuta awa tamsusu na mukanda opolongwa awa okoma il faut futa 100 francs okolongwana awa okomi ofuti 200 francs olongwa awa il faut futa par exemple 500 francs l'état zalaka na ba prix nyonso wana na mikanda
Soko tali osomba kelo kona 10 dollars. Osali ba dépense nyonso kofuta, mikanda, autorisation, ba taxe, ba mpako nyonso à l'état, au dépenser 2 dollars. Total esali combien? 12 dollars. Vous avez maman. 12 dollars. L'État a dit que non, tes locaux l'a dépensé, à son moment qu'on a 10 dollars. La taxe sur l'État a foutu à perdre, a foutu 2 dollars. Plus 10 dollars, c'est combien? 12. Dans le transport, non, sur sali, on dépensé 1 dollar. Total, c'est combien? Hein? 12. Si l'État a dit que non, on a 15 dollars. Pour ta bénéfice, il y a 3 dollars. Soit au côté 14 dollars, aux bénéfices, il y a 2 dollars. Mais il y a aucun côté 30 dollars ou 27 dollars. Pas ça qui nous quitte. Et ça qui nous quitte. Au stade actuel. Il y a une loi organique numéro 18-020 du 9 juillet 2018. Na article 7, na article 10 peuple congolais. Batanga yango. L'État n'a qu'à circonstance, il faut ministre ayant l'attribution, ministre économie, il faut s'imposer à fixer ma prière qui dit ça. Ce n'est pas ngaï et la loi oyo yamboka. Kaka l'État wana yemoko asengi ba prekita ayebi pourquoi sali bongo. Parce que ayebi que non mutation bakaboye afutaka boye. Dans ce cas, ceux qui ont entreprise et retiré la marchandise de bango peuple ndé quoi en pâtir. Maman, soit va retirer. C'est-à-dire qu'on a besoin que non mboko ekufa. Balite que non peuple congolais vivre malam. Au stade actuel, c'est quoi la solution? OK, bakanga. So bakangi tozana bazamba na biso, loko en Équateur. Le autre solution aux alanini. Entre les deux camps, solution guerre wana, solution et que kozani. Ministre Ote Koloba, conseil des ministres Zalaki. Basi ba interdit déjà bango ya komatsa ba prier biloko bakokanga bango. Mais biloko ekitite. Eza constant et salami biloko ekitite. Bakokanga bango ba mekaka komatsa so ba prier. Bakokanga bango, ils seront arrêtés. Bango moko nde bato ba perdre, so bakangi ba entreprise ba biloko, bango nde bato ba perdre. Biso to perdre lo monter. Population perdre te bango biso nde bato tokenda ko somba. Ozomona, bango nde so bango bato aza besoin mbongo. Sikoto ba okanga entreprise na bango ba ozanga ndenga kolia. Bozanga ndenga futre bandako bozanga ndenga ya voyager lisusu po bazaso na mbongo te botika ba pauvre po toza bazamba na biso abalaki Tanganyika ezali na Équateur pa na ngakuna zamba ezali bambisa eza tokobimisa ba Kongo ba fufu ezali koya toko vivre na biloko naturel mboka na biso olia koya ka ba biloko kachuba ba batonga oya bo mesu biso. Pourquoi vous importez tout ce qui besoin na nyonso na mboka na bino? Bon to ndako ko important parce que ancien régime ezaki na stratégie te. Le cas c'est qu'au nouveau régime et la stratégie dans le pouvoir en marche, tu peux si président de la République Félix Antoine Tshisekedi des stratégies. Il y a un moment qui biloko ekiti pour dans le pouvoir tu es bisa que président osa consciente en émission dans le baka yango. Na bi Sama Lukonde, au moins que Sama Lukonde a le pouvoir en marche. Na isa ko na bini. Ceux qui Sama Lukonde répondre te na besoin population ko démissionner. Na bisa kaye. Na sina ibenga na téléphone na bi. Ceux qui ka simbito ko démissionner. Abanga yoki kake abandi ko kitsa biloko moko na conseil de ministre te biloko ekita au moins ba bien viande ekiti au moins na onde ekiti Sama Lukonde abangi le pouvoir en marche pour eba que non le pouvoir me toko dénoncer biso bomba le monter n'est-ce pas que on sa musana et to combination le combination azo sa musana ye mais biso toi tozo tala eboy so meki ka mondre mu ke to lobele na sina bisa de Sama Lukonde na gouvernement na ye Sama Lukonde, il a été nommé par le président de la République pour répondre aux besoins de la population. Au même temps, on dit que nous sommes simbité, on démissionné. Sauf que démissionné, on a une délégation sur le pouvoir en marche. Donc, comme on a un bureau qu'on a primati, 5 heures, on a un quota. En moins que notre vendeur, les gens qui ont tindiqué. Oh là là, voilà comme incitation à la haine. Non, voilà comme incitation à la haine. Hein? Et ça, nous sommes finis. Tu vas dire que notre vendeur na bureau. Au quota, tu es sur un quota, tu vas dire que tu tindiques. Au tindiques, tu tindiques. Vous savez, tu es bien sacré que non. Ceux qui osent répondre à la besoin de la population.
au moins na biso to tungisa ote lelo ewana biloko comme siko ko kita hein lelo epa na nga leo na Équateur lelo prix ya billet webe comme na combien sama lukonde losako hein nalinga koza osala boy ndeko salima boy vie losako na yo hein losako na moni prix ya avion epa na nga na Équateur ekiti ancien régime bomaki mboko billet avion nga somaka osa 95 na ancien régime ta lelo siko na nouveau régime combien $113 kitoko wapi hein émission qui donc yoka mama il faut féliciter muto soko sa eloko mwa malamu sama lukonde bravo na gouvernement na wabo se battre billet ya vie kiti félicitations biloko bo s'imposer kita félicitations mais surveillance à si terrain bokende na bagence nyonso ba billet avion so muto matisi billet avion bokanga ye tia commission moko d'enquête ezala wana yami bale commission mususu enquête ezala na ba prix biloko alimentaire ozomona o bato baliaka bokende botala soki bato biloko ane kitu bi ekitite bato ba matisi prix baza sanctionné ozomona esika wana na hote ministre ya transport na l'état ba futaka ngo combien 500 francs mais le transport commis 1500 2000 francs 3000 francs pourquoi yona saka na ministre ya transport na gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentini Ngobila Mbaka na Silvano Kasongo balandela ba transport privé bazonyo ko la population ezonya là c'est un autre non maman il faut que bazonyo kwama il faut équipe moko ezala on a si terrain balandela ka ba recevoir ba comme na système deni soko nyokota faut pesa 1000 francs ozomona so opesite okota te ozomona wana komi ditati siko na Silvano Kasongo na gouverneur Mbaka balandela dossier na batia na ba transport nyonso na sengi batia policier moko zalaka so receveur na chauffeur balobi ke no mutafuta 1000 francs bakangie merci beaucoup voilà na sengi na peuple congolais nyonso le balanga suke zaka ke peuple congolais touti kokokisa 61e anniversaire peuple congolais touti wapi tokomi wapi bo tozokende wapi tosengi na mutu nyonso azwa conscience soko ozwi conscience otie RDC liboso ndemboka ekokende liboso président de la République bravo na musala ozosala nous sommes là pour vous soutenir na ebisi na INC na PPAD toyebi ba association oyo bato nyonso bazosala pona 2023 va soutenir le président de la République pour l'élection. Mais laissez-moi vous dire, nous le pouvoir en marche, nous allons vous affronter en 2023. Nous le pouvoir en marche, nous allons donner le pouvoir au président Félix Tshisekedi pour un Congo nouveau. Merci beaucoup. En tout cas, ça a été plaisir de partager plateau nayo. To comme la souka ya émission na biso mokona lelo na zaki vraiment na sengo ya représenter les bino ango na mbela ki bino lelo Anissé Loleka pour coordonnateur ya le pouvoir en marche na elongo to sola ki moi mingi. En tout cas, actualité zo continue na chaîne YouTube na biso KNB News. S'abonner pour que Ozalaka toujours à la page au Ratakaba actualité comme la biso na numéro ezali affiché juste na bas écran na biso et bon continue qu'on a biso partout le monde. Merci qui me la botte na bino et bonne fête de l'indépendance une fois de plus toti kala malamu pe kimia et umela na mabote na biso.